Bonsoir bonne belle na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV ki ntwa dikia balongo mo Afrika. Bonsoir bonne belle na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV ki ntwa dikia balongo mo Afrika. Mbote balandi émission na bino mercredi Aline mbote bande ko nyoso ya presse KBA na Tony Samine sengo mingi lelo za le 4 janvier ndenge moko mokobia bilaka ntuma kozi kamalanda de dia ki angwezali ane ya botombwa mia mwana nyoso ya mfumu kimbangu ya mfuluzi kimbangu atuka ba yenge na bino nyoso ba balandi émission na bino mercredi Aline ezangai ya bino seno manzambi ha babile lote la na ngomba na kanti mbuta mbumba za na simana ko balancer bino ba image ya mercredi Aline na kanisi deja eza ya koinda po lele za mokona biso ya ntiona na te ko sangana na ngomba eza premier jour ya ne en tout cas ba vidéo zo le kakaka benga papa benga mama na kanisi bino mo bomoni ko seka o animation o babi lelo to zan nsengo makamuma e o fumo la kabiso na kanisi zo ko kisama deja donc o ala ka ki na kanisi bino mo ko ya ko lobezate na kanisi kalate ntu mo ko zikamalando zo ko koma na kanisi bo komona bilili o za chaîne na bino batu babundisa kango batu pe balinga kango minge zala na kanisi batu nyoso bazana mboka bapaya o bo sabona na kabeya o bo partager ba émission. Hein? La chaîne Nabino, il y a une information nyonso bolukaka. Au politique, tozawana, religion tozawana. Na kanisi donc qui les lois aimo kolantsona. Hein? Tozawana. Au mona de antu mwa cause ninga zokota et le ngona délégation na ye. Na kanisi bazo balancer d'aba image ah wa pas caméraman. En tout cas, il y a Boende. Et studio force image toujours l'icolo. Fimbu na fimbu balobi na boka yote. Boss nanga pino se masopino en tout cas yo mwana yo motema docteur Zaliawa hein venanga na 13 mbumba Fernando balobi mwana la pesi yo pe mbote moi si nzambe mama ki pavita mama ndembo nenet en tout cas mbote la pesi bangunza nyoso mbote hein okobe bilaka na bwa ki yo serve ki bingu hein mbutambemba na volant. Donc, il y a bangunza, bangunza baloba. Il y a bapandisango nde baosa nini. Tozoloba. Benga papa, benga mama, tokoyaka apa na yo. Ayi. Bosa bonne belle na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV ki ntwa dikia balongo mo Afrika. Bosa bonne belle na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV ki ntwa dikia balongo mo Afrika. Abonné à la bisounio soit à KBA 999 TV sur mercredi en lune émission de bino bon mais c'est un colanda tant on y en soit benga papa benga maman on est toujours là bon à mon salaire en bas pour tout le monde en zambia voulu ce qui m'a mouru matokozio aïe bande de cobalandi bisiko wapito le bête tozo kobana mon salaire les lotos bien ami pembeni en tout moi cosi kamalandoa n'a mon colomoné ne baïke bon comme tout n'a tozali wapito bien ami wapikasi et le monde attend des bacos sur sa biso poté tout est banako comme maïenge. Matondo mingi mama journaliste mon pandisango matondo mingi matondo mingi tout mon cause lelo to komona bino bisiko wapi bangomba bisika bazelu ah nature to komona lelo mayini koleka pote tout mon cause abengisa bana nina wesika bon to sepeli ko sangana na ngomba mukolo mwalelo ezate kupona kozanga bisika kubondela to kilongo ezate to sepeli kaka ya kosangana ngomba na tina lelo le 4 janvier. Attends que je continue à biso, je reconnaître que je vais faire le 4 janvier pour que je sois en train de biso, pour que je sois en indépendance de mon biso. Mais je continue à biso, je ignore mon colo malélo pour que je sois en train de biso. Attends que je sois en train de faire pour que je sois en train de biso. Si je suis en train de biso, je vais faire le
Matondo mingi tu makosi troko ba toujours na bino. Nos chers tous les spectateurs, on est toujours là toko banda uta e bandeli ki no suka ya mae na biso ah balobiri matokozio ziola tozoko ba toujours na mosala toko bandela bino uta e bandeli ki no suka pamba tete lobaki KBN 999 TV ezana kapona ko pesa sai na banti mala bino benga papa benga mama toko koba. Pour la première mission, malheureusement, mi balé. Matondoni.
Okay.
mitindo mingi na kombo ya mobiki sikimbangu na kombo ya kipavita na kombo bayenyoso babundaki na tina lobiko bayindo soki etumba na bangote kondi makonyo kama na bangote malangana yo tobenga mibana kimbangu te yeta tobedeli bango maboko makasi. Lelo ezali mokolo moko munene oyo ezali na signification moko ya mutuya. Lelo ezali mokolo oyo mboka Congo pe Afrika mboka Congo ezwaki bonsomi independance le 4 janvier 1959 esika mboka Congo esengaki indépendance mokolo mwalelo ezali mokolo mundial akima kima mangwe pe bayindo ebele bakufaki wapi bakufelaki na pongabi yango ete biso atanke religion africaine mobikisi na biso baba kimbangu yende alobelaki kombo independance na bokanisi baye bakufaki le 4 janvier nde bongo te na ngomba pamba te twe na ngomba kokanisa baye wana nyonso wana po toyebisa bango solo Congo bokufelaki Congo bengole meso nde bongo tokotelema tokanisa baye bakufaki de 30 jours biso bazotelemi nabokanisi baye bakufaki le 4 janvier esika tokotele tokoyema nzembo ya kintwadi etelemisi bendele ya kintwadi nde tosengi baye oyo baza na porte bakota na kati lekisa bandeko wana baza na kati luta.
Bouquet, Lusolo. Il y a 4 janvier. Vous allez peine à roi. Oyo azali ko kamba biso. Nengo zali mo paya awa. Okoyi ko zongela awa te. E sengi to meme paya roi. Yenga muzulu. Yenga muzulu. Na sika. Bazogi de ko ka ba meme ke pa roi singa kuvu. Tango ba kompa roi singa kuvu. Esika Mondele de Okao Bayamba qui est par Wanzi à Kou de Okao à Kou d'Aki de Jabayino de Jabayap Bazalia a pensé pour écouter à Pama au Wanzi à Kou voilà ta qui est banque de Singapour et banque de Guillaume Okao écouter à Pama. Na kata kotiwana ya meza la ka? Nakati! Na kata kotiwana akunde kuhuwazi la kubu mutenga la te? Ngeta! Akunde kuhuwazi la kubu na mila? Nakitama! Ganga mzuru! Ngeta! Mama kesa! Tumba sone ya huwa! Oye bakengi la kihuwa! Bayakina na makonga! Na ba minuki na ba ngoba ndoda! Yenge mzuru! Yenge mzuru! Bilamba, on est en train de faire un combat à Bilamba, Rafia.
bomengo a comparé na esika ya uti ya kawa ye minze mo na sa mutema enti ya pirei Nous sommes tous les deux. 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 Nous sommes tous Dieu kawo manako loba portugais zinga kumbu abanai koloba kikongo bango mibale interprète azate ni oyenda masale kina bango mibale soki wazi na kumbu loba ne dieu kawo azoyoka lokola wazi na kumbu aloba kiko portugais ce qui est au cas de l'Oba, portugais, ou est-ce que vous avez dit quoi? Yenga Muzulu! Et si vous avez dit quoi? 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 Yenga Muzulu! Mais, Nalingi! Nalingi, on pèse en gai. Ataba j'ai les mouquets. Nazon en aba. Nabango. Nathan, bango bak et le combo la place en gana outi. Napeta ou nakoya. Nakoya naba j'ai. Baya combo la place binomosa. Pour Nazaraka et l'ingaté la mokili. Comment on a battu le corabino? Pendant que tangu akomi asima kaba indo boy. Ya kanisa ka mundu oya ko kanga mutya nanzo? Nanzo to. Yanga muzulu. Tuna ki oya ni kangu tomu? Kitwa di oye. Kitwa di oye. Kitwa di oye. Deuxième voyage. Yanzinga deo kawo. Esika deo kawo ayaki na bande kona bango midele. Mais rapport ya deo kawo e pa ya roi. Papa e batinda kiye. Po voyage deo kawo zalaki. Akene koluka esika ni paradis terrestre ça? Esali.
Les cambodés fou comment
wanzi na kuba mona kiwi nzambe oyo ba memeli biso soki to sameli ye to koma na ki na kimia puisque on a zala ngo soki le lele da roi na koma ko vana espace bo kondina nga o la tike puissant le sang mona ngo mukuse di kamote wanzi na kuba ndi maki batem tango wanzi na kuba ndi me batem mais il a coupé, mais il a problème, il a bien bon. Il a coupé. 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 Yes, la limio. Occupe de mon amasumu langai. Yesu. Banane la zone de Maboko na yo. Logola me conduit ma boukis. Banane konangai. Wazi la kufu. Mila maya bo kondalata ke longo kate. Yesu. Sapa bo kondalata ke longo kate. Yesu. Kita bo kondi. Elongwe malongo ne kombu ya zinakufu akomi Alfonso pre kitwa ni oye na ngoda kanja kana bino bobanja twela ngomba tweko sambela tweko sambela ngomba soki bozongi na bandako esengeli bozo kimya masuko uti na ngomba uzongi na ndako passe la passe. Bonzamba yoko na malangomba, eza malamu tu mabe. Ya mabe. Ba bise ba africain. Ça. Où te do yama komba Yesu. Afelika emata. To afelika kweya. Kweya. Yenga muzulu. Yenga. Où te do yama komba Yesu. Afelika kweya. Ekundama. Kuna mana sema me? Kani! Kitu wani oye! Oye! Nebongo papa kimbangu na mukuse Afelika ebungi tangu to nimeni komba Yesu biso ba Afrike to pedre biso ba Afrike to komi matu pamba nde sika mabele na biso ya Kongo mundia la botoli. Na botoli mabele na biso ya Kongo mini kata me uta mini kata katika bende mabele ya Kongo mabotoli yango esika nzamba yoka kima watu bidno natinda nani natinda baba kimba imamwe yenga muzulu yenga natinda baba kimbangu aya ne baba kimbangu yaki Ayeko yebi sabayindo Mwanda muka Napangi Oya balali sibino Kombo Yesu Yesu azali mabiki site Me Yesu azali sa Satana Yesu azali nani Satana Yesu azali nani Satana Yesu azali nani Satana Yesu azali nani Satana Chino comme la moni. Bon, t'as un combo. Y'a où on se battait la français. Et ça va pire. Et ça la bataille. Bon, y'a Bissanga où on se battait la américaine dans la Gawapi. Et ça mais ceux qui n'ont pas vu combien de Zanzibar.
So you let them come up to Potipo. But take about Bamingale, Toba take about the Mohindo. I take about the Mohindo. Then when you take a biso, but anybody saw my biso. But anybody take a biso. Mingale, you do the Oye. You go among them, one Oye, take a biso. Oye, bon, my biso. Et d'abord, on a mis le ressemble là. Yes, voilà l'inani. Yes, voilà l'inani. Yes, voilà Yes, voilà l'inani. Yes, voilà l'inani. Yes, voilà l'inani. Yamba kikombo ya Mahome. Tangu to yamba kikombo ya Jésus. Ne esika ba yinde ba kome ina pasi. Pona nga yine koye bisabino boye. Kom ataba ndeko. Ba keke deja. Ndeko wana fuga mikuna. Aweka nda fuga mena nzame. Maza fuga mena taa. Zatana. Kitu wadi oye. Ma mati na ngomba. Papa Kimbangu, Mundela Lingaki Ete. Tomituna! Tomituna! Bonanini! Bibilia Mobima! Basa Tunyo sur la Bibilia! Banaliba Mindele! Angelunio sur la Bibilia! Banaliba Mindele! Tous les anges! Oh, dans la Bible! Baba Mindele, bakombo na bango ba Michael, bakombo na bango ba Gabriel, combien de grandes choses exactes? Comme ange, combien de nzeli exactes? Il faut dire oui, oui. Eli Koloba, Biblia est dans mon cœur la biso. Il faut dire oui, oui. Le côté le 4 janvier. Papa qui m'a envoyé qui? Passi, papa qui m'a envoyé un batelemi. Et si ka. Bakongo. Bakongo. Le combo. Le bandeau de Bakongo. Et si ka. Papa, nous sommes ici. Wapi na mora qui sent. Esika. Tangu bavandi. Na 1950. Esika bavanaki. Bona kosala abako. Yango na kosenga na bino. Nangonga oyo to
59. Nini Oyaki. Avant le 4 janvier 1959, les trois Tata Nabiso Lumumba a 5 autorisations. À 5 autorisations, il y a comme ça la meeting. Bandimaki, Papa Lumumba, à ça la meeting. Papa Nabiso, Papa Nabiso, Kasabubu, et le monde a parti politique, association, Abako. Bango passe la qui meeting le 4 janvier. Balobi biso to kosa la meeting le 4 janvier. Yenga muzulu. Bonne go kiti ça. Ko kiti ça force. Ya abako bango pe batie match na bango ya mikado na vita. Yenga muzulu. Yenga muzulu. Mikado et la équipe qui est Mindele, on va les soutenir. Mais Vita et la équipe est Bahi. Yanga Muzulu. Pour les recruter sa force, il y a un meeting et là, il y a Katabubu. Pour les jeunes, pour les préférés, pour les gens. Namage. Tango et Koki, Katabubu et Melibanda. À coup de l'endroit où résidence surveillée. Mais c'est Katabubu, meeting de Kwai, moyen obi malibanda. Batu baye meeting. Batu Katabubu, bakena ye. Ah! Makamba Kwai. Likamote. A quoi ma gêne, nous sommes dans la match? Force à Katabubu de sauter. Kuna vite la mikado, match est bien tami, mikado longa kate, alongi, vite sa yin, apoli, équipe ba yin do ba poli, netangu bandeko ba zonga, tangu bandeko ba zonga, ba komi na pongabi, tangu ba komi na pongabi, ba bali kotu na sango, papa. Yo, c'est un match. Yo, c'est un match. Na imika.
meeting ya kasabu bale kinenga nini ba meeting ya la kité résidence surveillé yenga muzulu yenga patoto ne bongo batu oba utaki match batomba ni misapili corona ponga biwana baba niko bele la vive indépendance vive hein indépendance yenga muzulu yenga patoto moyina mako Adili banga amani mundela doleka Adili banga libanga bamagate abambie mundela ngola kana pistola na kada munduki na kada mutuka nde azu munduki abeta ka moyindo nisazite abeti eh mayi makamo yindi moto epeli akunzambe abanye ko luka makambo bona ade ni febana na ye. Oh, what? Oh. Mi kusa babi makate. Babi. Batola baba kimbangu mamoko makate. Batola mi kusa wana. Bada batola jesite. Jesi. Jesi. Antika la kontame le batola mi kusa te. Antika foto mamoko ya Jesi. Onda gale batola mi kusa eh. Zate. Mais sauf un fumu kimbangu. Tango ba mindele ba kangi papa kimbangu photo ba mona boy basola na si. Na sima. Kitu ali oye. Oye. Taunga na mituna ka. Basola wana basola ka wa. Wa ye. Bongo teni o balata ka. Nene to mango. Nene to mango. Solution. C'est quoi un bon gars de commis? L'État. N'est-ce pas de l'obaté? L'Oba! N'est-ce pas de l'obaté? L'Oba! Ce qui n'a pas dit les lots, dans la télévision Pemben, ce qui n'a pas dit les lots, qui s'est gagné au Kamangai? Ce qui n'a pas dit, n'est-ce pas de l'obaté? Congo nanga ngeta boba na Congo bozoni yo kama mingi ngeta tango to komi o ya tango ya vérité ngeta la tango ya lobi ko bayi bayi sang président balegi na Congo sang président balegi na Congo mais peuple Congo ba souffrir ngeta président mon côté o ya salali peuple na bola bola bien ba vandi awa. Tango mutu bana tona bo liete. Ya solo papa. Ha? Ya solo. Bona le eleki. Me boni ka mimi? Mimi. Nanga muzulu. Yenga patoto. E tona le kita. Me kita ya moka. To lia ka ngote. Me ma pa ya bazolia. Bazolia. Bango mazolia. E loko moko zangi biso. Ba kodinyo banana mabutu. Bane kasabubu. Tito komi na kisekedi. Mutu apesi peple se mwazate. Geta. Bango nyoso. Solo. Bazalika ya konyoko la peple ko. Kongo. Yanga muzulu. Yanga matoto. Yanga matoto. Yanga muzulu. Pasika eloko moko. Bokonzi. Nyoso. Ezangi bonzambe ezabo kondite. Bazile ki sekedi. Alagi ada espoir ya peuple congolais. Potango yaki abonzaki moka Congo na maboko ya nza. Aki kotiela Yesu. Aki kotiela Yesu Kristo Fololo. Me alebite. Fololo oya kene kotia. Et dans l'imbabe yako Yakobo Yenga muzulu Yenga patoto Akeko okeko tela elima Elima mokobo enoki mokobo enfololo Etika enoki wana akotombo la yoto wakua isa yo Amakua isa yo
Kitwali oye. Oye. Bako kasabubu. Toka tabe ronde. Batunye mutuna. Mese kasabubu. Oye kosenga independence. Bonzambe ni nekotamu sabokondina. Nayo. Atali. Atali sima, atali sima. Azong simboka oyo wapi. Emabokoye? Yesu. Alobi mupe. Mupe mudokota musa abo kondina? Nangaye. Ateke mupe ango ayaki neko boma. Bile moko nzeka ba sango mele kosala nzambe. Yee. Sango moko musala nzambe neko ngwa sala kate. Azate. Geta. Poba yeko laka kisango. Pe batange laka ngote. Geta. Sango le formation po muto yeba nzambe asala kate. Geta. Kotu nanga Yesu Kristo tange la wapi. Moïse est un peu comme Moïse. Les gens sont prêts à se faire. Et comme il faut que je me dise, Bobato! Boneko! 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 Vas-y! Toye! Je vais continuer à aller au Congo. Je vais reconnaître que je suis en Zate. Geta! Je vais continuer à aller au Congo. Je vais aller au Congo. Mais les gens! Munza! Oui, mais je suis en train de faire un peu de temps! Je suis en train de faire un peu de temps! Munza, Munza, Munza! Sengeni ba konna biso nga lobaka personne ba yango président ki sengeni alaki wala mo pona Congo mais eloko ebomie aucun kamba aucun kamba oyi kamba ata ba bunga na bangonzela mais mambele wana za mambele sacré ya terre promise mimbeko ba ki mangu na pente ya tika. Alors, bonzambe na ye. Tango bolingo sambela. Bakuta ka makolongu. Ah, kutobani a ngomba. Mais bisoni oso to ngoni ma papa. Ndeko journaliste ye. Alors ngoni ma papa. Ingeta. Ngadze ki seka de kana nkamba. Na ye bisaki bara na ye bisaki tiba kosena ye. Et chez Gozui. Yomo ko lingango. Geta. Okena kamba. Tango kena kamba. A koti na temple. Na ma papa. Atanga temple wana. Edana mibeko muto kota kena ma papa. Zali. Yee. Kituwa di oye. Oye. Saki papa kangani. Ayemi saki yete. Bangoni ba le, makaboli yango. Sekimi, alongoni ma papa te akoti. Bande kona ngai, presa ba invite na mek e pa ba muslima. Kuna ba muslima ba ebisiye, ada mukonda mboka to yambio. Soyez les bienvenus na mboka na biso. Pena bonza ba muslima, haha kubarula. Mais awa. Avant, au cours d'un temple en Abisso, et c'est moi le nom de ma papa. Président, alors moi, ma papa, à côté de la mosquée. Mais n'a bon jamais à Congo. N'a bon jamais à l'œil à Congo. N'a bon jamais à Kimbangu. On a dit ça, ça va. Et n'a bon compte de Kimbangu, on va pas en mourir de la Kélaïo. Yanga Muzuru! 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 Yanga Muzuru!
Yobiko ya Congo za buda te. Yobiko ya Congo za Burundi kimba. Kimba. Sangu pona ba class. Sangu pona ba class. Congo na ba yele. Pourquoi Congo do kenete? Le 4 janvier, on a trouvé Bissaki. On a ciment. Il y a des gens qui ont été en Roupaka. Le 4 janvier, mais. Bambounza, tant que tu as commis, il y a des gens qui ont été en Congo. Il y a des gens qui ont été en Il y a des gens qui ont été en Congo. Il y a des gens qui ont été en Congo. Il y a des gens qui ont été en Congo. Boke ne ko sabaka lekte na tindi bino jambala oyo mwana kimbangu pe esengeli apostile poko vote depute ya yesu elali ko vote ya yesu ko vote president ya yesu o vote ya Yes, oui. Mais ça, religion africaine. La religion africaine. Ton si manabo moko. Ton tombe la religion na biso. Yamoto sengi boye. Ata baba. Ata aveugle. Ton côté est tout en la présidence. Kimba mouye moko adal akumba ye boye te. Boye. Le 4 janvier, mais le 4 janvier pour la mission, et dans mon colon, mon aîné, les lots, faut aller bas sur à table à monument. Il y a un bateau à couvrir le 4 janvier. Ce qui n'est qu'un ici, place Bakunda Bango, bas cimetière à Bango et comme Bandaku. Mais Badouana, Batika Liba héros, pour ne pas que le stade ouana. Fale baza bilonge batu wana batabike kona bango poto kanisa ka bayeba waki pona ekolo me tango bozo neglige bayeba mona ki passe pona mboka na biso est ce que mboka na biso kozali pamboli ki to ali oyé na kanisi oyo tsakina ngopo na 4 janvier yangwana babenga mama ai Ah, Studio Force, ya image, Sempe, Blair Fortina, Tungila, Ingénieur Célio. Ah.